Motonzambe ningani niko bien motonzambe motonzambe bedinga na yo mona yo mon cher nazana action moko na organiser l'église nanga action ana na organiser ko eza contenu ya papa moko boye asa partenaire nanga numéro 1 église ana problème très sérieux na musala vraiment balingi balongole na musala aki ko expliquer nga na ndako ya mona yo mona yo yo yaka na système a Dieu me parle depuis quand des ala kati yo yaka na système a Dieu me parle comme ça qui sont retirés ta moi deux voitures moko za na kwa na moko ya rouge bordeaux na moko ya noir fumé boye. Ah oui, bika moto nzambe to se retrouve. Hein moto. Ah bon moto nzambe teme ya action zanini. Teme ya action moto nzambe saka dozinik hein. OK, c'est bon moto nzambe. Nous pour t'en rendez-vous na dozinik. OK, merci beaucoup. Ana nzambe, alléluia. Amen. Prophète vraiment aina kamoyo. Papa prophète vraiment, moi je suis désolé. Ma prophétie au Pessie, ça vraiment à côté. Ma yo moni, c'est ma nabala. Papa prophète vraiment, je suis ma kédika. Ma yo moni, c'est ma nabota. Ma la mobali nanga, tout ça n'a pas mi balai. Ma la mobali nanga, et si tout balana. Moni yo kolo bananga, mana ko balali sous. Yo kolo bananga na kubota lisusu. Epima yo yo moni na bota mana 1980. Moni yo kolo bananga na zane ya 65. Hey, Asamblea ya Congo. Kamba. Mubanda kina molimo, tusuki na nzoto. Ba eglize na kisasu, ebuti lokula mayemo. Ba eglize na Congo yo, ekoli lokola bite kute. Mala lele la nani. Tuna na nani mana komi ko kamwa mana komi ko lema eh oh oh ah wa itsomba nini masanya somo